eza pasi pe mawa. Eza pasi la famille. Makambo oyo eosala pasi mingi surtout na motema. Eosala pasi na communauté na biso, surtout la communauté congolaise. Eosala pasi komona ba makambo ya bongo. Eosala pasi vraiment. Salut, salut, cher Bouchou, salut, cher abonnés, salut, cher connaissances, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Cher Bouchou, cher abonnés et chers connaissances, yalelo vraiment toye na yemoko star na biso oya sepelisaka biso star na biso oya sekisaka biso star na biso penza ya oyo tolobaka na biso ya tongo makasi toye lelo na makambo ya vie de loin bandeko nanga message eza nango wana message eza nango clair message eza te ke non eza flou bato bakotanga te bato boyeboye te donc nyonso eza wana polele mutu nyonso akoki na kotanga ka ndenge ezalaka. Ebele ya bato baotuna nga mama Étoile Inès TV eza nini? Makambo tozo tanga awa eza ya solo to eza ndenge nini mama betela biso lisolo. Comme d'habitude la famille, avant to kota na mwa masolo na biso, ekozala bien nanu to ya ko sensibiliser bato asika parce que eza na bato mosusu soki akoti na chaîne eke o sensibiliser yete ke non il faut ko sabonaka bato mosusu ba o sabone na bango te. De l'autre côté, biso pe toza besoin na ba abonné hein, tolela ba abonné pas possible. Alors, permettez-moi surtout de vous sensibiliser pour que vous s'abonnez na ndenge moko ya bien. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne abiso, chaîne moko kitoko, chaîne ya batoli pas possible. Pourquoi pas chaîne à Bananzambe? Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et kosala biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour tokos makasi. Bandeko nanga ka ndenge nalobaka chaque jour ezalaka bien soki tozobeta masolo ya bongo boza ya kovanda. Nga na boyaka nanga te ke non soki mutu ozolandaka Étoile Inès TV azo ya kotelema motema neti akende motema neti akima non. Zala penza ya kovanda. Tia mwa kiti na yo pembeni, tia mwa kiti na yo penza na mwa oreiller na yo ovandi na système moko ya bien. Kote mosusu tongo ozovanda kawana, tia pe mwa mai na yo pembeni, tia mwa jus na yo pembeni, mwa sucré na yo ezangaka te. Ka ndenge tokendaka nango, kote mosusu nalobaka nanga chaque jour edépendra kaka na air oyo ozolandaka Étoile Inès TV. Soki omoni ke non air oyo ekozala bien aliaka yo moko kaka donc na minute oyo koki kozwa na yo fufu, koki kozwa kwanga, koki kozwa loso, koki kozwa mikate, mwa lipa na yo, mbala sukali, poteto na système moko ya bien. Kote mosusu ozoliaka, kote pe mosusu ozomelaka, kote mosusu ka ndenge tosalaka, matisa na yo volume na yo, salela Étoile Inès TV, ba partage na 6, 12, 18, 24 personnes na WhatsApp na yo, to na Facebook Messenger na yo, eko sala biso o penza tolobaka na biso chaque jour tokos makasi. Bandeko nanga ka ndenge tolobaka Bible ezoloba d'ailleurs, mon peuple périt par manque de connaissances. Yango toyaka kana ba information moko en vrac chaque jour. Information na biso ya liboso ezaka pona bato ya bato théâtre hein, bato maboke. Ngana lela nanga bato maboke pas possible. Na côté na biso ya information en vrac, côté ya maboke bandeko nanga Tonton Bobo Manoka azaneka na poto donc azo savourer na ye ba congé na ye ka ndenge zalaka
azana na poto pour le moment nanu bapesi signe te soki ya kozonga mokolo nini soki ekozala ndenge nini signe eza nanu te. Donc oto yebi ezaka que non azo savourer na ye ba vacances na ye. De l'autre côté Luna Mienzi pe azapeka na poto azana na France nde place aza. Donc to yebi pete tango nini ya kozonga le pourquoi azaka na poto tozo yeba te. Donc makambo nyonso nanu eza kaka na kunzu na système moko ya tokos. Soki tokoti na ba musicien na biso gospel, pasteur Mike Kalambaye azana na concert wana ekozala na mois de juillet 2024 na stade de Martyrs. Yango to senga surtout na batu nyonso tu ba o bazalaka na besoin bazalaka na posa ya adoration. En tout cas, c'est le moment to kenda ko adorer Nzambi. Soki oza pe penza besoin na délivrance ya vie na yo, comme je l'ai toujours dit, c'est le moment bande konanga kende penza okota ba délivrance moko pas possible. Tango toza kaka na batu na biso o bayembelaka Nzambe, toye komona pe couple moko ya badorateur. En tout cas couple wana ndenge nazo monelango ekozala neti kaka couple ya pasteur Atom Sona Mama Nadege Mbuma à qui d'ailleurs que je salue en passant. Bande konanga couple na biso wana euti pe kobalana. Donc dot ezalaki versé wana tomona eza le frère Jonathan et la servante de Dieu Faveur Mukoko. Oh lololo, oh lololololo. Bauti pe bango kobalana bande konanga esengo to esengo ezala nango ka esengo. Soki omoni batu o bazo banga Nzambe basali pe makambo kaka ya kobanga Nzambe bande konanga bakendaka nango kaka na système moko ya tokos bande konanga. En tout cas félicitations na couple wana. Prière na biso ezaka que non Nzambe azala toujours au centre de leur amour. Toyebike mabala ezalaka lola te ezalaka pe lifelo te. Surtout mabala bana Nzambe ata soki matata ekoti Saint-Esprit azalaka toujours et encore au centre na système moko ya tokos. Bande konanga yango moi information en vrac oyo Etoile Nines TV alingaki apesa bino na système moko ya kitoko. Bande konanga grand merci na balandi nyonso Etoile Nines TV. Ba o nyonso tu bazwaka bata na bango pona kolandaka biso, ba o nyonso bazwaka ba énergie na bango pona kosalaka partage ya ba vidéo na biso. En tout cas que Dieu vous bénisse abondamment. Ya koloba ebele ezate men Nzambe ya lola akanisela bino kaka na système moko ya bien. Bande konanga tozonga na makambo ya comédien na biso Vie de Loin. Bande konanga ezosala pasi pe mawa. Tango na monaki post oyo bala liboso na lobaki te eza kaka ba blague batu batiaka. Et du coup na ekomona ba post oyo na ba TikTok batu mosusu pe bakomaki kobenganga pona kotuna Mama Etoile Nines TV makambo oyo toyoki ya Vie de Loin eza makambo ya solo to eza ndenge nini. Soki eza ya solo toyebike yo deja ozalaka toujours mbangu pona koya kosala ba émission. Soki makambo eza oyaka toujours. Sikoyo ekomi nini ya tour oyo oza neti oza mutu kolala. Eza nini makambo ya Vie de Loin na lobita? Makambo ya Vie de Loin o koloba vérité. En tout cas nga nazwa information te. Nayaka kosala émission soki information eza. Mais soki information eza te bande konanga nayaka kosala émission te. Balobi nanga te. Ba preuve yango wana. Balobi ke non aza lisusu te. Na vandi na lobi Nzambe. Et surtout que Vie de Loin biso nyonso toyebi ki ya bando yoka na bien te. Autaki kutu kosala émission azolela. Azoloba soki akufi. Batu bakolela ye ndenge nini. Ebele deja ya batu na émission wana balobaki ke non batu mosusu avant bakufa balakaka boye. Bande konanga esala kinga chair de poule pas possible.
jusqu'à ce que kandenge tokotaka na kendaki penza place na biso pona ba information na biso o tolukaka ba information moko eza nango exact nde place na kendaki kozwa ba information nyonso. C'est alors que je m'étais dit non va dans l'information oyo nga moko te parce que tant de personnes bayaka kaka kotuna tuna sikoyo na bando répondre aka mutu moko bandeko nanga elimbisaka yango na lobaki te nakende kana sala émission comme ça na ya ko répondre mutu tout oyo aza na posa ya koyeba nini ezoleka na vie de loin bandeko nanga mokili na biso eza na motema mabe moko pas possible biso ba congolais toza na motema mabe na niveau moko pas possible bandeko nanga na oyeba te pourquoi batu mosusu bazolinga liwa ya ndeko na bango congolais. Pourquoi bandeko mosusu bandeko nanga bazolinga bazoluka penza liwa ya bandeko na bango congolais bandeko nangai. Pas seulement n'importe qui hein. Bazoluka penza liwa ya mutu oyo ayaka penza kosekisaka biso. Mutu oyo nalobaka nanga chaque jour azoyaka kochangeaka ba humeur na biso. Mutu oyo ayaka bandeko nanga azoluka pe mwa lipa na ye pona bana na ye. Me batu mosusu bavandi na bango bakomi koluka liwa na ye eza nini. Et puis na place oyo bakendaki koposte eza kaka place oyo ya ba Facebook ya les fans de Charlie vit de loin. Mutu wana kutu abomba kombo na ye ake na anonyme. Batu bayeba ete. Bandeko oyo ezaki motema mabe qu'on se le dise. Ezaki motema mabe bandeko na ngai biso ba congolais yango na lobaka na ba émission mosusu keno biso ba congolais tolinganaka te yango tozomi boma biso na biso toza na mitema mabe moko je ne sais pas des fois même na mitunaka est-ce que na mokili oyo batu o bakendaka église pona kolakisaka bilamba kolakisaka basapato kolakisaka basak kolakisaka baperik to ezalaka ndenge nini bandeko mutu wa batu akufi na ye te aza na ye bien que santé ezotungisa azobunda kutu azonga ndenge azalaka azobunda azongela misala na ye ndenge asalaka na minute oyo eza minute moko peut-être batu mosusu il fallait bayaka sur les réseaux sociaux pour lancer ba message ka ndenge ezalaka to prier pour na vie de loin to sambela pour na vie de loin to salaka boye pour na vie de loin eza ba minute te que non to yaka sur les réseaux sociaux plutôt pour na koloba ba biloba loba na biso. Et où ça la passe? Imaginez ce genre de choses. Ce qui vit de loin à Moniango, à Holobani. Peuple ni elingaka yete. Malgré ba effort na ye oya salaka pona koya ko sekisaka biso. Malgré ba effort oya salaka pona koya ko changeaka ba humeur na biso. Mais ezomona na au grand clair que non, peuple izolinga yete. Ezaki mutema mabe bandeko. Totika biloko ya bongo. Totika biloko ya bongo. Balukelaka mutu liwa na makasi bongo te. Et puis biso toza banani. Toza banani pour que oya ko déclarer liwa ya mutu. Bandeko, o ezaki mutema mabe moko mal placé. Ki mutema mabe moko mal placé bandeko nanga ezaki mutema mabe. Chers compatriotes, pourquoi ki mutema mabe ya niveau oyo ata bino moko? Vie de loin yango asali bino nini? Babokela ye bambasu koto yo mabe, balobela ye boye mabe, bakotela ye ba émission mabe, ekomi siko na ko publier ye na ba page mosusu. Ba déclarer penza ke akufi. Vie de loin akokufa na yete. Akokufa na yete, quel que soit ba maladie nyonso, oyo ezotungisa santé na ye. Bon matabo kita akobika. Akobika penza na kombo na Yesu wana eza de prière na nga nazo sambela pona vie de loin. Akobika na ye. Chers compatriotes, totika ki mutema mabeko. O eza ki
motema mabe ya miso polelo balobaka ya miso polelo miso gao kimotema mabe penza ya bongo. Oh bandeko na nga na kamwaki nalobi navandaki air moko nalobi te biso bakongole tolinganaka te. Tolinganaka te yango nalobaka toujours et encore na ba émission na nga nalobaka toujours que non la famille toyebaka nani tokoki kolakisa mino na biso. Toyebaka nani tokoki kosekisaka. Parce que eza na batu mosusu yo kanisake no baza bandeko na nga awa penza baza ba camarade na nga baza ba pire na nga nzoka. Bango nde bazoliaka yo na sima. Bango nde bazoluka mabe ekomela yo. Bango nde baza à la base ya ba malheur na yo. Mondi ya lelo ndenge ezotambola tozala keba chers compatriotes. Ba makambo bongo eza makambo moko ezoya koteya kabiso. Toyeba ke non dans ce monde nous sommes de pèlerins. Eza na batu mosusu bandeko nanga eosala pasi. Batu mosusu kanisi ke non ba o penza baza ba fan nanga nzoka bango nde baza à la base ya souffrance na yo. Bango nde baza à la base ya souffrance na yo. Bandeko nanga ezosala pasi mingi pe mawa. Ki motema mabe ya niveau oyo. Vie de loin asali bino nini. Ata biso moko vie de loin asali biso nini oyo toya sur les réseaux sociaux pona kolukela kaye mabe. Asali bino nini la famille. Totika ki motema mabe ya niveau oyo la famille. Totika penza ki motema mabe ya niveau oyo. E sala pasi mingi pe mawa. Zambe. Après ba souffrance nyonso yo, ba maladie nyonso yo. Ebele ya batu kutu bazokota na ba jeune. Moi si na ye kutu na minute oyo ba prière na ba prière mobali na ye abika. Mais yo penza ozwi force wana, ozwi penza courage wana koloba keno, nga penza na kota sur les réseaux sociaux na kendo lobaka keno, vie de loin kofi. La famille. Kandenge na mimeli bino photo oyo. Eza pona kolakisa bino keno, vie de loin azana ye envie. Azana ye envie. Et d'ailleurs, dernièrement, oyo totaki komona ba vidéo na ye oya salaki, c'est vrai, a salaki émission pour na koloba keno, soki akufi, batu bakolela ye ndenge nini, donc, ezalaki ka ebele. Na année oya 2023, vie de loin ba makambo ebele elandi ye. Mais toyebi ke mutu oya zalaka na étoile azalaka toujours combattu, mais jamais abattu. Toyeba kango biso nyonso, ezaka ba bitumba eyaka. Eko sila nango. Et puis nzoto kandenge bomo na maladi wana akobika. Makam nyonso pe eukende nango bien. Na vie nyonso ya mutu ezalaka toujours les hauts et les bas. Jamais bokoki komona mutu azo vivre ka succès te. Ezalaka na ba moment moko mona mutu akemwa na se achite mwa muke. Et après quelque temps moni lisusu mutu amati. Vie ekendaka nango ka bongo. Donc pour la vie de loin ezate ke non yende mutu aliboso koleka na makambo yote. Bane mosusu. Ezatolobelaka kutu bakombo a vie de loin te omona ne banditi ndenge osila. Tolobela kombo a vie de loin te. Mais ane o tolobeli mingi internet elobeli mingi kombo ya vie de loin. Nzambe ye moko ayebi le pourquoi internet lelo elobeli kombo ya vie de loin. Mais toyebi ke na ba circonstance nyonso, na ba situation nyonso, Nzambe atikalaka Nzambe. Ba situation o nyonso ekoleka, ba circonstance o nyonso ekoleka. Toyebi yango très bien. Toyebi ke vie de loin, qu'il pleut ou qu'il neige, ako témoigner kaka grandeur en Nzambe. Makam nyonso tout oyo ekozala nango bien. Ezaka temps la famille. Alors yango na eko sensibiliser bino kaka ndenge tokendaka bino bafani ya vie de loin. Bino bo sepelaka na vie de loin. Bino bozalaka soki vie de loin à côté sur scène mitema na bino ebetaka. Chers compatriotes, c'est le moment comme je l'ai toujours dit, c'est le moment totiaka mabolongo na se to priaka pe po na vie de loin. Musala o bazalaka eza musala moko exposaka bango. Eza musala moko to matato kita exposaka bango na niveau moko pas possible.
yango ezalaka toujours et encore bien pona bana nzambe boye penza mosusu otie okotika na chambre na yo oprier pe pona vie de loin oprier osambeli oyebisika nzambe protéger vie de loin nzambe sécuriser vie de loin nzambe zala toujours et encore na vie de loin bandeko nanga ekosalaka kitoko osalaka kitoko tomoni bato ebele bazalaka soki akoti na prière azosambelaka mpona ye moko ezalaka bien osambela pe na bato oyo bazalaka pembeni bato oyo penza osepelaka komona toujours en vie bato oyo olingaka esalaka kitoko et encore kitoko mingi makasi. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, nous voici vraiment à la fin ya émission Nabiso Yalilo. Kandenge to salaka o penzande suka Nabiso. Avant na suki sanangai na pesa moi mbote na quelques personnes. Mutunanga ya liboso, comme d'habitude, eza Linda Bukulu depuis Sénégal, Maman Vicky Mbonzo depuis Sénégal, Madame Judith Diapovisa depuis France, Yemoko Rosi Chikomba depuis Johannesburg, Madame Pascaline Kiongo depuis Turquie, bambote nanga na balandi nyonso ya Étoile Ines TV, ba o nyonso basalaka ba partage chaîne na biso na pesibino bambote na système moko ya tokos et encore tokos makasi. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, tokomi na biso na suka, bye bye et à la